Bato baye bamomona mpenake moto aye concert, bayibi ye telefone te. Moto aye concert, elamba na etache te. Sikoyo bango balingani bilamba etache banini. Héritier abaki ke ngai nayo compare na mutu te, naye kobeta concert na ngai, naye ya bonne musique et puis nakoyemba, je vais chanter. Oyo alobaka salon, ayembi mutu to na victoire. Héritier abeti concert, ayembi danger, asi monsieur le chanteur. Ah, Héritier amenacé. Tokoti na stade, ngai na yo, 15 heures babwakele Héritier mbula. Mbula ebeta Kisasa mobimba, me bamona démonstration kaka na stade, mutu ebeta te. Kisasa mobimba mbula ebeta. Héritier abeti concert na bambiskade ya façon nyonso. Déjà baboyaki concert Héritier jeudi, concert annulé. Bamonaka Héritier moto ya moke nzo, babosani teke Héritier aza musicien présentiel. Yokelanga eloko oyo: restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque pingolokotolela. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Amis fidèles internautes, bonjour et bonsoir, bienvenue sur Africa Link Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, c'est donc du bonjour et bonsoir, tout dépendra, n'est-ce pas, de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission de partout dans le monde entier. Nous vous souhaitons encore une fois bienvenue dans cette émission qui vous apporte l'actualité, la gaieté, les sourires, l'information bien sûr. Et déjà, nous souhaitons un joyeux Noël, encore une fois, à tous nos abonnés, également à toutes ces personnes qui nous soutiennent de partout dans le monde entier. Bonne fête des fins d'année. Comme vous le savez, Dieu le Tout-Puissant nous a protégés tout au long de cette année et bien sûr, toko senga merci, toko rendre grâce parce qu'il y a et dans cette émission, on va recevoir Papy le Prince, le porte-parole de Wenge Musique à Maison Mère, bien sûr. Il a aussi été parmi des personnes choisies. Pour pouvoir faire la promotion de cet grand événement oyo elekaki bongo mokolo ya le 25 décembre, dont nous avons vu l'artiste Héritier Watanabe en train d'écrire son histoire ensemble. On était là avec Papi le Prince et puis tomonaki lolenge kani bato bayaki ebele pour pouvoir soutenir cet artiste pour qu'ensemble bakoma écriture na buku ya Stade des Martyrs. Aujourd'hui, il est le premier artiste oyo abimi na kati ya racine ya Wenge abeta na kati ya Stade des Martyrs. Nde tomonaki na clan ya Quartier Latin, c'était Fally. Na clan Wenge bano babimi, moto ya liboso abeti eza Héritier Watanabe. Mais déjà, nous disons félicitations parce que asali baexploit. Peut-être place oyo ezalaki ya ye te, mais ye amitie wana na tembe na ye, na esprit positif na ye, abeti et puis asali musique ya kitoko, son ya kitoko, lumière ya kitoko. Na kati ya émission, tomeka mpe kocommenter sur yango avec Papi le Prince parce que tozalaki na ye, tomoni makambo nyonso tout ensemble na ye. Merci na bandeko tout baza branché, connecté, scotché en ce net moment. Un grand merci na bapartenaire tout basoutenaka biso. Merci à Dani Chon de le Chinois congolais parce que ye nde moto alati yanga mpona ya concert. Merci vraiment, mon frère. Un grand merci à maman Emilie Nzemba, tous Pepele Ambetolo, Oscar Marie, tous les millionnaires en culotte, mais Hervé et puis Marcelo Diouf Noir, grand frère propre, Arla la mère de jumeaux. Apesi yo mbote ebele, les boss César Pacioti, Yango Iloboko. Apesi yo mbote ebele et puis bon rétablissement à Puis Roger Mwana Mboka, de là où tu es. Apesi yo mbote ebele. Fungola biso ensemble toyamba Papi le Prince. Mwana Mboka Papi le Prince. Voilà Wenge. Ouais, Shadrach, Shadrach, Shadrach. Bonne année! Bonne année, bonne année. En tout cas, donc, merci Shadrach, merci la bato baotala biso na monde entier. Là, tokozala ngata obanda porosa pourtant to remercier le big boss Werrason. Otala ngano andira palais Werrasonic. Eh, motema mama Sideji Mampata, mama bota bana ba edika ba américain na ba américaine. Talaka lelo nakoma bovanda na telefone katiaka nderteke nabengi nga o Papi le Prince, comment se fait-il bana bino exaucé na Gladi baya en États-Unis, badistingue na bauniversité, bana biso baodistingue te? Ngabi non, éducation ya famille Makanda. Faut obenga frère Patrice, faut obenga ye Jonas Simbese, faut obenga baginkoi. Donc c'est-à-dire exaucé na Gladi, merci na bino. Merci à mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo. Bon séjour na kati ya Kisasa na ndenge ya bien alakai nga mpe aréalise yango kaveka konda kutuka kandi tusevo seigneur wana masa na nga kandi tusevo alabai papi na oya tofete nao conseil Héritier, nakozanga te, nakoyonga na mosika te, nazoya. Et puis cette fois-ci nazoya na madame nabi non, madame alinga koya te o nazoya na ye ngabi ozoya na madame o te, nazoya na madame ngabi ah, est ce que mama na biso mpe na Claudia akoya? Abi te, papi nazwa na vanda boye surprise, nazwa pene lamona masa nanga kandi tusevo motema mama na biso Claudia Kamesa, mama bota bana so otali bana otali na bota bana ah ngai ya na bien baba bapersi couple tusevo. Donc nayebisi yo, donc soki natali bapersi, natali bakandisi, nayota baimmaculé, natali na bien non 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 non, nayekandisi ozolandaka nga. Soki naboti 3, oboti 3, soki nakomi na 4, oboke na 4. Oyo eza baproblème nini? Merci na bino honorable Timothée Chimanga. J'espère que toza na awa baquestion eza yo, baréponse eza ya ngai. Très bien. Voilà, merci beaucoup. Merci également. Nabandeko tout ba branché, connecté. Je vous invite à partager cette émission parce que bokosepela na makambo ekobima en matière ezali parce que actualité ya la team Wata, Héritier Watanabe abetaki le 25 décembre na Stade des Martyrs. Tozalaki na Papi le Prince. Mais avant tokoma wana, kande na obai na débit, toza na suka mbula. Werrason aza parmi bato oyo mpe bamarqué encore histoire cette année parce que abetaki concert na ye, babeta concert na bango ya clan Wenge le 30 juin oyo tomonaki enguma ezalaki, tomonaki bato bazongi na authenticité ya musique ya Wenge. Alors Nzambe asungi, tokomi na suka pour ces fin d'année na musique et puis na mosala na yo eza ndenge nini? En tout cas, merci na bato baotala biso na monde entier. J'espère que yo mo oyebi ntango ya Wenge 4 x 4 ya kosangana mpona kobeta parce que eza histoire moko boyo eza vrai, eza vrai parce que nakosa yango te, parce que soki nabe eza vrai parce que nasala émission na yo, j'étais le première personne ya kolobaki ya koréconcilier Très bien. Bato nyonso tout. Bazonga na bomoko. Ngai nasala émission na bi, tozali sur na besoin motu afinga le roi d'Afrique te. Toa mpe na besoin bafinga bana nyonso tu te, bame pas le roi d'Afrique, parce que le roi d'Afrique fait beaucoup. Lelo le roi d'Afrique na bakoko, soki tolongoli nano na bana, toa na bakoko. Motu oyo abina fili aza koko ya Werrason. Soki tozwi Brator, aza koko ya Werrason. Soki tozwi Patrick Bekama, aza koko ya Werrason. So moto akomi ntina niveau bakoko, tolongoli na bahéritier, tolongoli baFerre, tolongoli babile zompana amu na niveau bafabrike, tolongoli bango zompana, tolongoli badeplique, tolongoli banani, bamiel, tokomi sikoyo na niveau ya bakoko. Donc moto abongo faut amérite sikoyo respect na ye, parce que c'est le roi d'Afrique oyo moto avimbisi clan Wenge. Clan Wenge wana ti ezovanda wana, bayebi ke soki oke na bar na minti, oke na bar, soki oyoki le roi d'Afrique asilisi, okoyoka Ferre, okoyoka Héritier, okoyoka nani, Fabrigas, oyoka banani, barobino Mondibu, oyoka badeplique, oyoka babile. Ta na miniti oyo, fierité na biso na décembre awa, tomoni nani awa, nani, Seleo Kombe Kombe Zombwana aboki générique. Donc c'est-à-dire na oleka boye, Seleo Kombo Kombe na ye soki boye obili babimisi ye. Donc c'est-à-dire eza fierté ya le roi d'Afrique. Nakoko na bino mpe moko aza na États-Unis, ebala loyembo, Ibraton Piana. Ibraton Piana kaya biti. Donc tala oyoka ba Ibraton, Ibraton. Donc c'est-à-dire yo mo oyebi, c'est-à-dire le roi d'Afrique, ntango bayovanda basali eloko wana na yo, tala po bazala bongo. Yo omonaki tosala no mission, makambo te ebanda to na yo. Tala Wenge 4 x 4 après 25 ans séparation, bato basalaka trachal chemin, parce que Wenge, il faut kohonorer bango. Po omoni na kala, musique ya kala ezali ke moni mpenaki ete misiki mutu moko aye depa na ye koyemba, ayemba mpe ntango wa fe na biso Ive King Kester abanda oyemba nzembo, ayembelaka nzinzi. So nzinzi wana opesi moni ete so comprendre. Omona bafe na biso babengaka oyo te Lwambo, depa na oyemba, azoyembaka mpona kobwaka jeton ya mbanda moso, mbanda mpe bayebi kombo na ye ti to Wenge ye ekokotisa sikoyo makambo ke faut bayembi, faut pesa mbongo. Wenge sikoyo na misiki ya mbongo, mpo bamisi ya kala, baveste ebele minene minene. Wenge ke mwende olati boye, swag, mwa jean, mwa body, tala neti boye sur mesure, bakamunu mesure te, mais sur mesure. Zombwana ke mise faza propre, mpo na kala ezali na papa moko te akondima ke omwana na ye abala mise banobenga bavoyu. Wenge bana mo batangaka na bagombe. Taka le roi de France Masi de Juma Mpata, papa na bango Sacramento azalaki mpena moto ya Mobutu, premier moto akota alimentation, moto ya liboso akota bopito na kati ya Kitambo, papa bama Mpata mandimi babala mwana ye epai ya musicien. C'est-à-dire Wenge eye na vague, eye na vague ke monsieur faut atambola na voiture ya bien, monsieur faut ozala na ndako mpe ya bien, monsieur mpe faut ozwa mwasi oyo mape stable. So bawenge wana ntango ekosala siko 25 ans séparation, basangani, babeti ndulu, parce que bango bato basala makambo ya bastade. Bango ntango batika, ata moko mpe asala yango te. Ntango baye bazongisi yango nde bafungoli yango ti biso tokangaki, mpo ntango le roi bakangaka clé ya stade, akei, ntango bafungoli yango, se bafungoli mpona bato nyonso. Donc c'est-à-dire que merci coup chapeau na Wenge Musique à Maison Mère, merci mpe na clan Wenge na oyo tu basali. Donc c'est-à-dire que la minute oyo eza bo information ezalaka ke tous les fanatiques ya Wenge Musique à Maison Mère, j'espère boyebi ke na minute oyo toza na piste na biso tobengi Morote. Moninga, ntango nazokola, nazalaka judoka et puis nasala na boxe. Na judoka nazalaka na prise nanga, nalinga eza Morote. Nde yo mpe oza so meki ozwa Morote. Tala nga, nasala 25 ans na boxe, nasala 25 ans, nasala 25 ans na boxe, nasala 25 ans na judo. Nao nabunda te, so nalukaka mutu nakozwa komba, nakopakole makofi na bamorote, na kobamba moto wana kozwango mpe na boye mopiku. Sikoyo na mene tio le roi de famille non papi le ema yo osala 25 ans na judo, nalingi prise nini yo olingaka na makasi. Totemanga na sanga bi te pose nalinga morote abi bongo toke na morote. Donc na miniti oyo morote ezoya ya 2023, toa na morote. Et puis entre temps naosengaka na bafanatike na biso bayeba ke tozocontinue toujours korépéter chaque mardi, mercredi, jeudi, toza bongo na 155 cours de grand epai toza mbota. Moto aliaka dollar elala te. Wana eza na croisement Masimanimba Kasavubu. Soki boye mpena bokuta esika le roi dafa avandaka, aswa na ba MDD Business Fiso Ituku, aswa na ba Bruno Lubika na ba Pere JP Lumbala, honorable Timothée Chiba, basola kitoko. Donc boya bosatisfait. Mais le 16 na le 17 janvier nde tobanda 2023, to na Idiofa nde baba. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Le roi de faki kobanda kopesa. Bandeko netu ya Bandundu, bilan na ye oyo asali na 2023, faut apesa 2022, faut apesa bango na 2023. Donc le 16 dans le 17, toza wana. Naosekaka na bafanatique tout oyo tosoutenaka le roi d'Afrique, surtout biso totravaillaka en communion na bagroupe ya WhatsApp, en commençant par les chanceliers de Werrason, eza dirigé par Dr Ig Malengo, mutu na yo. Toza na les fidèles de Werrason, na les intimes de Werrason, dirigé par président Golf Kizola. Donc c'est-à-dire toza na ba formidable de Werrason, eza dirigé par président Mbila Kolo. Tona ata Mbila Kolo, namoni mbala moko ye moko coach Ngiamo na Afrique du Sud, namoni Nico Mundani, namoni ye déjà, namoni déjà Rossi Mukoko. Et puis toza na nouvelle génération, Dada Muzinga. Toza na club des stars. Soki toyebi club de stars directement, mpo nini? Mwasi Nzambe Onil Manzaka, CPI. Donc so omoni CPI, omoni ye moko Lisel Bokota cotation. Toza na les originaux de Werrason, Fatou Bo Avida na Angola, bama Moniki na Lwanda, bapatuse Mabwaka. Toza na les émissaires wana, tomoni bapati Fusu. Donc en tout cas, bino nyonso boyeba ke na minute oyo bakosa bino te, tokomi détermine sikoyo. Tozela sikoyo détermine, tozela sikoyo eloko toyini tobwaka eza moko te. Motu nyonso tokota sikoyo na temps ya kobanda campagne, nde maître Ninja alingaka, nde Dr Pichu Musungu alingaka, ndenge ye moko CG Junior Katakata alingaka, nde Papi Mvula alingaka, Soni Kamanda. Et puis donc pour le moment, donc nayesa bino ke naza na mobimba parce que mon ami, mon collègue personnel aza malade, Pi Roger Mwana Mboka. Pi Roger. Et puis ba sincère condoléance, ba sincère condoléance na collègue na nga Sankara de Kuta wa te ko perdre papa. Donc eza na Mbanza Ngungu. J'espère bana Mbanza Ngungu, délégation to ya maison mère, tokoya kuna mpona koyeba kolela papa na biso wa auti kotika biso. En tout cas, wewa courage, on est ensemble. Liwo eza nzela na biso tout. Donc papa asalaki ya ye, la preuve ana atiki yo. Très bien. Donc nzela ya bato tout. Voilà. Mes condoléances à Sakara de Kunta Wewa, une très très bonne personne. Oh, azara vraiment na motema kosunga. Tout le monde a azara na ba œuvre ya charité. Ba condoléances na yo, plein de courage. Papa atiki biso, mais vie elle continue. Alors Papi, je pense qu'on va revenir dans cette émission. Avant de côté na Mambawata, très rapidement, t'es un problème t'es. To continuer biso. Frère na yo, oyo pe azala na quartier latin, Bill Clinton, tomonaki ye na matanga mama Tiala Mwana na Sele oyo nde azosimba ye, abetami kara. Tokomi na suka mbula, biloko ya bongo. Pourquoi moninga alingi apesa yo mbote, kobeta ye kara ya modèle wana? C'est quoi ça? Ouais. Video ezali. Bon, koyeba moni musique, état d'esprit. Asimbi ye mpenza boye. Ah, faut état d'esprit. Serge atali ramba mwa, azongisi elongo. Poutine osangana, bato bayekaka na makambo na bango. Donc c'est-à-dire, bon, peut-être amonaki ede esi bamonana ede. Ah, atali ebune. Eza le président alobaka kele video wana. Poutine atali ede, atali eboye. Abeti esuka na kara. Osakanaka te. Mais pourquoi mama modèle wana? Ah, bon, faut que tuna selonga te, selo moto abete kayo, otuna nga. Est ce que nga nayebi d'abord video? Nga natali te. Soki ozoyebisa nga, ozotunaka question, tuna selo obete Bill Clinton kaka mpo na nini. Et il faut ozala état d'esprit. Eza te mosu avimbi akona kwa Goliath, bokanisi ye nde te. Esprit efo ezala. Wenge etikala wenge. Quand on parle de wenge, nous voyons directement we wenge Poutine. En tout cas, ouais. Asala elele. Yango alukela video. Asimbi elele. Asimbi ye mpenza. Ayobi nini? Abeti ye oyo babenga ngo 12 wenge. 12 wenge kalaki seka vérité esprit. Mais mpo na nini? Parce que aza frère na ye na musique. Babiloko wana ezalaki, mais ezalaka mpenza esu to te, Papi le Prince. Mais faut tuna ye, y a un problème. Comment yo ngano nde toya boye nasala eloko aseke? Y a un problème ozali na kati, faut tuna ye. Peu importe le problème, faut si. Kende tuna Bill mpo na nini babetaki yo kaka yo. Ye obanda obunda mpo na réconciliation wenge, réconciliation nga wenge bavie basali. Ta bato balingaki te, yakabi olingi te, kamna bala yo kabi olingi te na change. Oh, namoni mboka oyo elingaka oyo bato bayokana te. Comme mboka eza tokende boye, tokeka boye. Kolo mboka ye moko papa Fatshi alinga mpe nabike mboka oyo ese kufa kala. So ngai na yo bongisa ngo. Asale ne eyebisaka. Voilà, abambaki yango nini? Yango. Yango nini? Ah. Video yango nalakisa yo comme ça. Kisi ndio za ko illustrer les biso. Yango, voilà. Merci. Yango. Asimbi. Wana otali kuta. Ali yango mona te elongi na ye te. Asimbi atali mba moko. A bouger. Ouais. A bouger vitesse. Kara kokita koti. Hein? Nayebisi yo, avant de savoir voler, faut savoir se tenir debout. Mais avoir des ailes, c'est pas suffisant. Ah. Nganga ta peso ekila te, peso mibeko. Moto aswana nyoka banda obanga parta moseleke te mpo bango nyonso barasi moko. Ata matiti elingani mpo banga. Explique biso. Te, nayebi te, nazalaki te, yo moto olakisi nga. Fo luka bango mo bakolo likambo. Na mpo nasala publicité bato te. Nalingi babiso wana te, nakomisi bato trop, nasalisi bato batro. Te wana koswana eza bien te, yo telema. Baswani te. Baswani te, eyaki opesi mbote na boyi na nga, moto aboyi na ye, soki oyoki nde opesa ye na makasi, moto aboyi, osimbi mpe aboyi na ye, atali nalingi na nga te, to naboyi na nga nabo naboyi. Très bien, voilà. Eloko eleki tika na vie ezalaka te, soki moto aboyi tika na ye, atika na ye. Poutine aye na bakanda ya na mbongo sele yo mpe baselomi boyela kaka bamakambo navandi nanga awa, bamiso bayaka provoke nga. Ah, mama Claudia, yebisa bango. Ah. Eh. Voilà. Kamesa, yebisa bango navandaka na ngai ya kamesa na yebiso navandi awa, oyo kaka bauti koswana kuna, bayo papi le poete takotaka likambo na bango, mutu bo bake kosala makambo na bango, o nakota makambo na bango. So ntango nazo raisonne, tali ngai nazo raisonne, nabenga kandi tusevo, fete eza ya princila, il faut ana besoin jus, be mouche na besoin jus, foto ana besoin nini, nabenga mama na biso baclaudia kamesa ndeni otinda bana bilamba te, bino bopesaka bacharge na bino oyo bokola ta bobetalaka bakara oyo. Babeta bakara. Ouais. Bapuye yango. Napuye. Eh, le prince. Ye moto. Nabini basela moko bapese mbote ye azongisa te. Oh, eh, yaya oyo. Na miniti osila yo mene 1-0. Obongo yo moni te, oboni azosima moninga. Na misi oyo olakisangaki bino azosima moninga, soki abona ye. Moto abona ye na makambo na ye. Za moko bokutana parce que yo ata bon nayebi te so bakuna parce que selo azonga na poto ya quand même. Voilà, on va revenir dans cette émission, Papy les Princes. Tobeta masolo, on en va dans le sommaire. Et concert héritier Watanabe, oyo tozalaki nga présent. Dès ton arrivée, tovandaki na yo, to observer ensemble nde bato bazoya progressivement, nde mpe bato bakendaki na kos'occuper na mambo ya bafête et tout ça là, ti baprès-midi bato bakomaki koya. Alors, bon, sur base de tous ces effets, okoloba nini? Parce que lelo Héritier Watanabe aza mwana oyo abimi na Wenge ya liboso akei kobeta na Stade de Martyr. En tout cas, félicitations à Héritier Watanabe, premier fils ya Wenge asigné livre na kati ya Stade de Martyr abc Toto Atembe. Héritier Watanabe, l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, c'est un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Et il aussi ma maladie pas malade abiki. L'homme de Christ a toujours les rangs, l'homme qui se à son origine, le grand Manitou, tout de contrôle et Héritier Watanabe. Otala film ya Vie de loin, akomi Nzambe. Tala théâtre wana, oyeba ata Vie de loin esali bato nazokoma Nzambe, bango tu basangani. Jani mwana kutu ya leki ya Vie de loin azoboya, ayebisa papa leki longola soutane, kota na kati ya ndako. Nga nakei, Vie de loin ayebisaki ye nini? Abi Jani, comme ondimela nga te nakokoma Nzambe, koto ozokende na mosala na yo mpo ndimaka nakomi Nzambe. Buibu ya bonga, Jani akei, akomi, amoni buibu ya bongi, abengi, ayi bondimela papa leki akomi Nzambe. C'est-à-dire nga mpe na bondimela Héritier aza moto na te tembe. Maloba Papi le Prince. Emame ya Fondation Lisalisi esi alongisa biso basante. Esi alongisa biso ba makambo ebele. Mais ya mbalo balobi assurance. Assurance complet. Olingo assurer voiture na yo, ndako na yo, mutuelle de santé mpe ezali wana. Vraiment fondation lisalisi Emma Meya tobosana te biso nyonso na Château Rouge na Marcade. Mpo na baassurance na biso nyonso tomonaka fondation lisalisi Emma Meya na Château Rouge na Paris. Assurance auto, rapatriement, mutuelle, nyonso oyo bino boyebi ezaka na kati ya assurance. Tomona Emma Meya fondation lisalisi assurance oyo nga natiunanga ngai oyo nakena. Balobi bana Afrique, bana Europe, bana Amérique, bana Asie, bana Océanie, bana mokili mobimba, makambo tolukaka eza kaka mpo ya fondation Emma Meya, fondation lisalisi ya Emma Meya. Balobi partout dans le monde, tala moto oyo asira basante na biso, fondation lisalisi ya ye mei Emma Meya amemeli biso assurance, ezala ya motuka, appartement, immeuble, santé, partout toza dans le monde, contacte fondation lisalisi assurance mpona vie na yo. Tala ndenge tozobela, tala ndenge tozokufa, avanga vie na nakufa. Si na s'abonner, na s'abonner na fondation lisalisi epai ya Emma Meya. Papa, mama, tika ndako, yaka kosabone epai ya Emma Meya fondation lisalisi assurance ya solo. Emma Meya fondation lisalisi ayona. Héritier abeti concert na bambiskade ya façon nyonso. Déjà baboyaki concert Héritier jeudi, concert annulé. Bamonaka Héritier moto ya moke nzo, babosani te ke Héritier aza musicien présentiel. Bapene bazwa moto atinda bango te. Jeudi ya le 23 jour bantera etyala mwana. Le 23 baboya concert. Héritier alela, fukama na ministère, aleli, afukami boye, toto abimi, sava na kei. Mais bapene oyo bango bazwa, bongisa mwa kiti moke. Bapene bazwa, nayebisi yo, bango babenga Héritier, conseil na ye ezongi. Moto abenga bango, botuna bango na abengaka bino mpo bozongisa concert. To balisa bino ministère présidentiel, bosali baventure. Toyenga na yo arrivé na nga papa na biso général Kasongo, bosalaka mosala na bino boya bakonzi, mais eza na bato oyo basala epa na bino, bazoyokisa bino soni, bazobimisa bino mabe. Yo tindi bato baki osala sécurité, bato tindi baki osala sécurité, mitu na bango banyoto, parce que exception ezalaka. Baye na idée lokola baye na libulu. Héritier afuti sécurité nyonso, oyebi la police. Héritier na nyongo na bino te na basécurité to ye eyo elokisi bato soni, ezaka la police. J'espère omonaki image nga mona ye na bapolicier mosusu batanga te. Elo ekamwisi nga, nakomi nakuti journaliste, mpo samedi na butu biso topesaki tous les journalistes babadge. Babadge oyo bakoma presse mpo epesa accès ya kokota na kati ya stade. Sikoyo nga nakomi nakuti journaliste bazotelemela ye, et puis nga mpe nayi na badge ya presse, nayesi omonaki mpo image yo moto filmaki nga eza mpe na réseau sociaux. O moto ayebisi lakisa policier ba pesanga biya bi omona te na presse, atuna presse yango nini, omona te na presse lokwa. Nga mpe naye boye, nga baloba na biyo ya liboma, nayesi mpe na position oza liboma. Yo moni nga oyo te, nga moni nga nini, so azoyeba te. Bino presse mobima bozela biso bastar nde tokoma. So nga bi yo yebi te, omona te aza journaliste, yoka policier, mais bana baza journaliste nga oh lese yo tanga te to presse eza nini. Donc ye ayebi te presse aza journaliste, donc ye journaliste abi ayebi kombo wana ta degré yango. Moni mo mpe bana police yango mpe tozala mpe na numero, motu mpe akota kuna, bokosenga nde basengaka bato so moto basenga CV na mosala bango mpe bozala ata diplôme d'état. Toyeke moto aye koluka mosala na la police, papa na biso kati ayela bino mpe diplôme d'état, mpo moto azoyeba nao te ke presse journaliste aza presse ake presse eza quatrième pouvoir. So moto abongo otie na kati ya makambo ayebi te. Policier bato batondi ebele, bokotisa bango bana biye bobona bino bakotisa, fo bapesa 1000 francs. Tala pasi, policier aluka akanga mutu déjà bando botele telefone to mutu owela telefone, policier owela telefone, so totomi na iPad se baboma. Mpo de telefone ayinde akowelela so tokoma na iPad. Sa abomi yo. C'est-à-dire soni. Moni papa Kaso a voyageaka, biso to voyage, yo voyageaka. Okenda ba Dubai, nga kenda ba Dubai, tokenda ba Brazza. Un policier mwa Brazza ta kosaba makambo salama awa. Yo batindi ya kokenge babike policier aza mpona kokengela peuple. So yo okengela sikoyo nani? Et puis batindi yo okende kosécuriser concert ya bato. Yo na concert wana okomisa shida na billet obokotisa moto. Ozalaki présent. Ngai nalobaki yango na misu na bango mpo image eza wana. Pourquoi ça? Toveki boye wapi? Namoni papa Fatshi abaki mbongo ekufa kala. Mpo oyo tozosala bato balinga koyede te. Moni nde toya boye, nga na perda mama na nga. Mama na nga kufa na 2 heures na epoque ya confinement. Epoque wana oyebi nde ezalaki. Soki moto akufi na ndako, il faut mpo baya otia na morgue, il faut boya na mokanda. Premier soin, docteur esi biso faut okende nano na sous 7 à coin. Tozwa ata policier mo asala constat ke moto akufi na ndako. Après chef du quartier aosalela biso. Na ye pene akuta policier avandi. Mpo nazwa ye nga na pasi aya kosala constat asengaka 50 $. Nga na pasi nakufi mwana na 2 heures. Comprendre? Na 2 heures. Zompane. Na 2 heures. Zompane. Natali nazwi 50 $ apesi ye asali yango. 2 jours passés kaka na coin navandi wana bakulu na baboma bakata machete nazonga na bi policier mais fallait ta bato bakata machete atala nga eh, zonga yosala ni kuna donc makambo yo asala osala yango te ye aza besoin mbongo masa na nga oyo porte parole ya bile oyo babengaka fonde bamenase ye na ngaba bazokisi ye nga na ye na ese tokende awa nga tofandi na staff ye akitaki bamenase na kiti bamenase kama nini toke susete yango tozwa bapolisier bakanga bato yango baza wana tokomi yana policier avandi na mwasi basheri na bango quartier baye balinga na quartier wana ti eh, toke akoma sikoyo baliste ya ba moni bamoto eyaka kolala eh, oyo nga na service te boza kobala liste ya bamoto wana eh, policier aza 24 heures sur 24 heures so yo na service nini vi na bango ekoma bamoto ya kotonda nde na sous-ciat. Tala dégâts niveau nete so comprendre natali abi héritier menacé tokoti na stade nga na yo 15 heures babwakela héritier mbula mbula ebeta Kisasa mobimba me bamona démonstration kaka na stade moto ebeta te Kisasa mobimba mbula ebeta tovandi oh obenga motu boye masanga kusanga tovanda ino abi prince prince kuna nde na ya me mbula makanga abi mbula ebeta tatine nga video na ndako mbula ebeta nga natindeli na robot. Ouais, voilà. Makasi na robot mais na kati ya stade mbula. Mbula ebeta te. Deux kake ebeti. Na deux kake ya premier kake raté, deuxième déçu. Deuxième eye ozwa ebomi tous les biloko tout ya stade. Stade eko molili. Nabengi toto toto abi tobeta ata na groupe. Concert wana bino tout botanga mona te ebetami na groupe. Boyebake na stade courant ezalaki te. Groupe moto ebeti concert wana. Mais Nzambe asali grâce. Son kitoko, lumière kitoko, lumière kitoko. Moi nde totinda bana classe nafuti minerva na ngai naya besoin ranima mwana azwa jamais nakotinda mwana classe nafuti minerva mwana azwa te. Héritier akoti totindi ye na classe akei tous les moto abimi abima na sentiment ah te conseil kitoko lumière kitoko sei bana bazwi twana besoin teke totinda mwana classe akosa effectif ya ba avandaka boya kozwa na ye te. Zopana donc c'est-à-dire en toi coup de chapeau na héritier toto ce que tu as fait pour faire démontrer bato ke oza mpena héritier. Tala héritier pour comprendre que héritier aza mystérieux. Il est le seul artiste ayoka soni te na succès na ye abi nga nazwa diplôme te nazonga classe. Si si. Baogeye bamise tutu wana moto aosalango aza te. Ça c'est vrai. Baogeye bamise tutu wana bango moto aosalango aza te. Mais vision na ye ayebaki azongi classe. Yango ozomona il est le seul musicien na clan Wenge mobimba na bato bapretana baza danger. Bango tu bakomi na nsima na ye. Atoyeli biso Jésus Christ art na obeta sali soki obetaka nsima ye. Héritier. Ata olobi te nakolamusa Michael Jackson aoya na conseil na nga simeri. Héritier. Toto bawata chou bawata bebe bawata chou bawata bebe bofana na bino toto oganye eya na mission moko te na Wenge. Akofungola mbanga liboso na yo. So afungoli benga nga. Yesa papi, cheu, cheu. Est-ce que ozobosana? Nga nafungolaki. Mais Papi le Prince, ouais. Lokola tona ba tournage mebele, tozwa autant molai vraiment te. Mais tosaka moi synthèse parce que ba hypothèse ezalaki mo ebele par rapport ya nini ya concert ya héritier. Il y a certaines personnes qui disent que héritier atondisi te, héritier abeti fiasco. Côté wana ba critique ezozala moi ebele place wana. En tout cas héritier atondisi concert na ye. Makasi atondisi wana idée mpe ya concert ya bato bayaki na bonne musique. D'abord soki tobi définition ya concert eza moto ayoka ayoka musique, moto ayoka kosala kaka ngolbo mata vanda yo ya concert mpo yoka musique yo na so babengi so fete ya mariage oki osani kobina oke mpo mona bamarie so yoki fete ya mariage marie aza te ya na sens yo bengisika papi yaka anniversaire nanga yo mona kuti yo te namona osabote nga so ba oyo héritier abengisaki nde baye bakuti makambo oyo bango bandaki koluka nde babimi tobima biso tout. Ah, mais c'est le chanteur osali oyo esengaki, esali oyo esengaki yo ozolinga toyeba yango balingaki kotonisani toboma bato kuna na ese bato bazokufa awa na Matadi Kibala bato bakufi héritier so bakisa so boma bato bato bakufa ba banyama ba bandeko no te so bao plein balingaki ne toboma mutu. Donc nde toke kuna bilamba oyo nalati oyo nalataki na concert héritier te te nalati yango le mardi bato baye bamomona mpenake moto aye concert bayibi ye telefone te, moto aye concert elamba na etache te. Sikoyo bango balingaki nini? Bilamba etache banini? Peut-être comparaison ezouta nde Fally pa ozobeta. Te, bacompare biso na Fally te. Héritier abaki ke ngai nayo compare na mutu te, naye kobeta concert na ngai naye ya bonne musique et puis nakoyemba, je vais chanter. Oyo alobaki asali yango, ayembi mutu to na victoire. Héritier abeti concert, ayembi danger, asi monsieur le chanteur. Manicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye, abombelaka ye sekele moko. Bayibi outillage, babosani artisan. Yeyo aza na nsima moke, yeyo aza na tolo moke, napesi ye pomade, napesi ye suppositoire ya la patrona Nicole awa toza. Les suppos, c'est une chaque soir, avant que tu dors, tu mets ça. Les résultats, c'est dans 3 semaines. Boye nde solution. Vidéo. Les suppos, c'est pour les fesses. Uniquement, c'est pour les fesses, mes bébés. Uniquement, c'est pour les fesses. Oh. Napesi ye ya kopakola, napesi ye ya kofina, napesi. Awa toza yango oyo mama Nicole Malonga, la patrona, nzamba bamama ye solution na solution. Mama Nicole Malonga, moninga na ngai, couple oyo bazokoka kodémarrer te, faiblesse sexuelle, endurance eza te, bazokoka kodémarrer te, koswana na koswana. Mais mister nyonso obeta sete boye, c'est pas bien. Nakobenga bango na internet, pesaka site na bango. Non, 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 wana kutu komeka te. Fo kobenga na numero oyo ya ye moko mama Nicole Malonga, la patrona, akopesa yo ndenge akosalela yango. Ye ayebi baproduit nini akopesa yo mpo bapirate ekomi trop, baawa toza ekomi ebele. Kokota na site te, fo kobenga ya kobenga. Awa toza bamama basepeli, bapapa basepeli. Awa toza chez la patrona Nicole Malonga, bassin na yo ekokoma piscine et puis papa bopikiliki na yo neti mwana 12 ans. Benga ozwa solution gu. Manicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye. Kasi mama Nicole, yaka, yaka e, yaka. Eh, yaka e, yaka. Ma Nicole, yaka. Yako sekure, yaka. Yaka e, yaka. Donc c'est-à-dire. Est-ce que papi le prince ozomonaka héritier mpenza atindiki stade wana déplace? Totindi héritier ekendai na miniti oyo nde eza boye, eza na ndako ya le roi de forêt. Fo boya kosenga yango kuna. Abeta. Moto aya bete pa osenga ngo. Mais moto atie date yaka Ferre na le. Oh mais akataka mwana le roi de Ferre ayo senga ngo. Amwana ti. Ayo senga. Moto abeti wana ndeko na ye bauti na orchestre moko. Fa osenga. Bon ayo senga te ndeni. Mais tu espérais que peut-être un mosusu nde tomonaki basoutien outaki de part et d'autre parce que lelo s'il faut être vrai concert le plus soutenu de cette année eza oyo ya Héritier Watanabe oyo tomoni Werrason JB Mpiana papa chéri tomoni également les gens mpe ya musique na biso Koffi Olomide trois grands ngolo wana basoutenir concert wana. Il y a certaines personnes qui se disaient que nde bato bakoti makambo c'est que plein Héritier ezala extraordinaire. Héritier akosala plein makasi. Certainement l'artiste a fait le meilleur de lui, apesi biso son ya kitoko, ça j'en suis témoin, lumière ya kitoko, spectacle ya kitoko, musique ya kitoko. Mais likambo ya plein ntango bagrand ngolo wana déjà basimplikaki, comment cela est-il possible? Plein oyo tosatandaki nango ezalaki vraiment vraiment oyo ekomaki te. Bon, oyo ekomelaki oyo Nzambe alingaki mpo ezalaki tozwa baproblème te, moto akufa. Très bien. Oza comprendre? Donc plein wana eza oyo méritaki na bonne musique. Yo moko tozalaki na yo, tovandi ngai na yo na kati ya stade kini mobimba, mbula ebeta, moto aoya ndeni me na kati ya stade mbula ebeta te, omonaki ndoki. Me Nzambe so alola asali nini? Atindelaki ye bato oyo esengaki emérite na ye na plein na ye mpo bazwa oyo esengaki. Peut-être so mpe mbula yango mpe oyo bakendaki kosalela ye ebetaka te, peut-être ongai tokota na bacondition mosusu oyo ezalaki. Talaka biso tomati na niveau tozokende kofuta na ministère santé, bafuta bino na assurance ya bato mpo basali baobanga te. Yo tozali na stade, omoni 4 nini eleka, ambulance ebaluka stade mobimba na ide nini, moto akufa. Mais Nzambe aépargne Héritier parce que amwana Nzambe. Yo babare omoni ntango bato batiaka makelele na solo mongo oyeba mamu Jésus aloba na nani? Abi arrière à toi Satan, tes pensées ne sont pas des pensées de Dieu plutôt que de l'homme. Makati oyo eza Nzambe te ya motu. Ntango yo okaniselanga mabe, mais Nzambe mpa na oyo aye eza Nzambe te. Très bien. Donc c'est à dire que peut-être ya mbula wana babetiseli Héritier mpo conseil eraté, koza mpe bénédiction Héritier oyo eboyaki bato bakufa kuna mpo akota na kati ya deuxième buzoba oyo ekota oyo bato baba ekoma mposo Héritier bato bakufaki. Yebi Ferre etangi ngai ya moto ya ngai yaja baba kuna bato bakufaka. Donc engai boma na conseil ya Ferre ke Ferre etangi atya date ne ba ngai mpena kuna na okete ekomi mbala eboma mpe na mama babale. Très bien. Bon, ebomi na soki ayekisa bato bakufaki te ndenge eboma mambo ya sadi motu moko tangi ngai bando olinga soki esadi anga conception ndenge ekomaka ke sadi bato bakufaka, Nzambe épargne yango po baba quelque part le malheur est bon. Malheur mosusu ekozala bien moko bonte moko ya makambo. Donc les gens vont comprendre tellement passe ekoma na kati ya Congo, bato bayani eloko kosala te, vi na bango balongwa na makambo ifo basala bamalaka likambo bato esala bo bando raisonner yango. Oh, bando raisonner mboka yo moko ozotambola depo efe na mutu oke boye mai ozoteka oke boye mapa na munango botya kanda na mboka baluka baentreprise na baage na bino. Il faut bozala ya bosala kati ya basociété na baage oyo toya nango, toya mikolo biso baparent na biso, biso tu toya tokuta baparent na bandako. Sikoyo yo na miniti okobaka na vi nao so nabimi te ndako elia te, bo mokomi otonga immeuble o fo banga moyibi fo ozaka na gouvernement. Mais botia biso basociété mpo na société zo tosala tosenga tobanda osenga bakataka biso bapesi biso bandako ya crédit. Ça c'est vrai. Zomba bandako ya crédit na mosala na kata ya ndambo kata ya ndambo kata ya ndambo zwa passion na nga nazwi mbongo na nga retraite. So biso misala ezalaka te, tema misala ezalaka te. Yo mpo raisonne na otelemela mboka moto ezorando difficile, yo yeno na kati ya fetita buzoba Héritier bango na nani bando otelemela me mboka bato baboma biso ya mboka. So omoni bandeko na biso badefendaka biso na libanda, bakenda wana nde ya babe oyo babeya bakombata oyaka na Congo tozofingela libanda. So babiso toya bato ya na Congo naloba makambo eza vrai bakoboya parce que nde eza boye, biso tu nde toza boye tokomaka na vie soki nabimi te ndako elia te. Et puis lelo pays oyo esali biso mabe makasi, lelo na mwasi na yo pays ezokabolo na mwasi likolo ya kozanga mwasi na vie na ye nde Nzambe asali ye fo alinga mobali ya gu na ye. Mais mobali agu na ye, ye choix na ye yango oyo. Mais oyo alinga garçon mwa moke, mais mobali yango aza mbongo te, mais père moko boye apesi 200, akolinga papa wana. Donc alinga ye par rapport ke gu na ye te, choix na ye te. Pays moto ekomisa biso boye. Nalandaka tuku bianza. So biso mpe totelemi na pays. So yo otelemi na sentiment buzoba moko boye, ovandeli yo na nzela, ebakisa yo eloko te. Héritier abonga, Fally abonga, Ferre abonga, bato tozolinga osala deba babonga bando telema na badroit vie na yo. Bino vie na bino ezalaka oyo te, social social yango oza na motema mabe na Congo. So bapesa social, olinga moninga. Vraiment. Bobanda na koluka vie ya jeunesse, vie na biso eza nini? Très bien. Ntango naomona deja boye, so banonga na obota to banokola bavivaka na vie oyo papa azovivre ya cascade. So classe oyo biso tokotangisa bana, baki kotanga nani? Donc moto yango atangi, soki azwaka mosala te. So bando tuna ngai, nayeba papa Mboso wana, bomona wana natanga na bana na ye. Epoque ya Mobutu azalaka ministre ya sport, ti lelo azalaka na pouvoir, ti lelo ezalaka azalaka pouvoir. So bato batanga na campus, so basilisi, bakozwa pouvoir ngo. So bando otanga, bato tu bana gouvernement, kaka bato toyeba depuis epoque ya Mobutu, bato Kabila le père. Flash Info Magazine édition spéciale à sa une. Fifi Masuka Saini, le catalyseur de la vision du président Félix Tshisekedi au Lualaba, la meilleure élève de l'école du peuple d'abord. Jean-Mike Samba, le JMK de la presse, le président de l'UNPC Kinshasa exhorte le professionnel de médias à soutenir le FARDC, mais aussi les institutions de la RDC. Édito de Jean-Marie Bassa, Fifi Masuka, une femme qui a su affronter les obstacles pour produire le résultat à l'honneur de la femme congolaise. Pour l'éditeur, la gouverneure ad intérim du Lualaba incarne l'image d'une femme au courage des hommes qui a relevé le défi au Lualaba. À lire également dans le corps de votre magazine, remaniement du gouvernement provincial, 10 ministres et 8 commissaires généraux pour gérer le Lualaba. Autre titre développé, Fifi Masuka Saini à la rescousse d'une femme non-voyante. Dossier Lualaba, modernisation des infrastructures routières au Lualaba, la route Kazembe prolongée et l'avenue de Pin complètement asphaltée. Infrastructure religieuse au Lualaba, également exploitée dans votre magazine, les domaines marial a désormais sa plus belle robe grâce à la bonne volonté de Marie-Thérèse Masuka Fifi Saini. 24 pages qui vous placent au cœur de l'information, 24 pages qui fait de vous le premier à être informé. Pour toute information, visitez le www.flashinformationplus.com. Oh, Kabila le fils, bango oyo baye, so bato totangela kesi nini mpo tokosala wapi? So bana biso totangisa mpo baki kosala wapi? Badroit fo toandana kodéclarer biso moko nano na kati ya pays na biso. Koma na pays na biso tokomi lokola bato moto ya baesclave, na pays na biso tokomi lokola bato moto ya bapaya. Ça n'a rien à voir. Très bien. Zomban, Shadrach, omoni koyamba biso bien. Jour mosusu olobi mpe papi na oyamba etaki wera te. Na oyamba etaki makambo te. Na yo yambo tosolola citoyen ko tosolola. Moi bato bakende na babuso na politique. Bato bakende kosa mpo alati cravate. O ngai honorable moko. Ye mpe batie demni nanga koloba. Batie honorable elekela droit nini? Suene ezalaki bon. Ntango okomi honorable, mama oanviaka de ya poto, mwana ke poto. Oanviaki jeep, obali na jeep. So yo lo batielaki yo. Yo monaka ndimaka ba Pierre Kangudi. Moi papa Pierre Kangudi ya Mbayi. Papa na mbongo gouvernement te. Azali na makambo te, mais ta lelo lemba mobima ezali minda matete oke nga balime te na mbongo na ye moko. Donc ti azoye akoma na pouvoir, donc aye na mbongo na ye. So yo ozwa moto ana pauvre, aye na aza na besoin na ayeba poto, ana complexe ya jeep, so moto wana akoki kolela peuple citoyen ndeni. Très bien. Donc jeunesse eyo vivre te likolo ya buzoba, batie focalisation na kin masanga. Voilà. Moto ayebi ka so na meli masanga. Puis balongoli mpe masanga, bakomisi bato na bagene na bamamu ebele ebele, bato bakomi na babombe, bazota bamunyotu. Donc omonake jeunesse. Merci, Papi le Prince, on aura une émission pour ça. Tokomi na suka, on va courir derrière les temps. Bato balandi biso ebele dans Afrique Elengi Télévision. Alors de ton passage aujourd'hui, bato ba retenir nini? Ba retenir vraiment Wenge Musica Maison Mère. Donc na 2023 tobimisa moro te. Ta moro te. Ta dans ezoya wa le roi de la forêt. Werrason Igwe Nzambe ya makambo nyonso Yesu abi aa ah, ah. Donc le 2023 bozwa moko te ataleka bino clôturer beauté makasi mbala moko année evande périté. Et puis chaque mercredi, jeudi, toza bongo na Masimanimba, Kasavubu wana na 155 cours de grand epai te oza mbota moto aliaka mpenza, donc dollar elala te. Et puis le 16 na le 17 toza bongo na kati ya Idiofa, na mboka mpenza na mabele, mboka bamiel de son ya balacoste, toza wana mpenza. Donc bato to balinga Papi le Prince, so oza na besoin, obenga nga, ofinga nga na mesana nango. Soki obenga nga, numero na nga, code eza koma mwana na nga +243, change otyanga Yawuli Musheni 97 067 16 44, plus Yawuli Musheni 89 99 57 194. Là, na profité directement l'occasion na remercier bato basoutenir nga, à commencer par mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo, mais c'est zéro fainéant, moto atelemela mpo te bokende mosala. Remercier makasi ya honorable Timothée Chimanga Kandi Tusevo, Kandi Tusevo, motema mama na biso babi Claudia Kamesa, mama bota bana ozotala, bana chance, bana biso bota na bino ya poto, so bana na Congo, classe na bino nga eza problème, eh? Tala bino wana baclasse ofele, donc makambo ebelebele. Donc babebe Persi, bakandis, na baimmaculé, ah, immaculé, ah, Seigneur merci, parce que bana babotamina na bonne vie. Président d'homme na Lille, président d'homme na Lille, napesi yo bambote ya Wili Pensemi, yaya baleki, hein? Yaya baleki, ah, c'est mfumu de Paris, zala calme, nazali napesi bambote na Jogo, babi Jogo Pato, Sandex, Jogo Pato Sandas, yo oyebi pourquoi pas. Na Aristote Ngoma, napesi yo bambote. Jogo Nash, gauche, napesi yo bambote. Bayi ba Florence ya babi Kalolo, bapesi yo bambote, babi Mama Tina du ciel, motema Dorta, babi Kianga, napesi bambote. Na Fabrice Njoli, yo oyebi PDG Edo Kambale, nakobosana yo te. Ya Teoza Mbota, ya Teoza Mbota, Papi Mondole, Papi Mondole, balobi la grâce, zala calme. Bruno Lubika azoyoka nkombo na yo, Bruno Lubika azoyoka nkombo na yo. Ampere JP Lumbala, napesi yo bambote. MDD Business Fiso Ituku, napesi bambote na ye moko ya Jean Suka, vie na ngai ya Jean Suka, l'ami personnel de mon grand frère propre Akim, ya Garin Kumbu, ya Roger Mvumi, Akim Prince de Lausanne, babi Sylvie Bafwafwa, Mama Dor, bayi motema ya ye moko ya Ino Malamba. Et puis na remercier Eric Wena le poteau, Natacha Gola, Espagnol Eric, oyo naboki ete kodiskute te po mwene tokabwanaka ala bino ane oyo, oyo akotinda kodi te, bosana nga na 2023 na nkombo na yo, naza wana te. Opesi no eloko te, omitikani na yo, nabwaka nabwaka te, d'abord opesi eloko te. Donc c'est-à-dire oyo akotinda code, nakotinda yango na 2023. Soki otindi code te, tikala na 2020 22 ngungi bayo. Merci Papy le Prince, nous sommes C'est à moi de vous remercier parce que Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était là Papy le Prince, le porte-parole de Wenge Musica Maison Mère. Bien sûr que lelo toyambi la facette ya communicateur oyo azalaki na organisation ya la Team Wata, je crois. Apeseli mambo Wenge, apeseli mambo la Team Wata par rapport à événement il y a 25 décembre passé. Je dis merci à bandeko balanda biso. Je m'avais dire aussi félicitations à Héritier Watanabe pour cet esprit-là de oser. Tembe na oyo epesi yo résultat ya bien, que je dis félicitations encore une fois de plus et merci na Richard Tessa, héros dans l'ombre derrière la caméra. Ça n'est fini, à la prochaine, nous vous disons bye bye. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque Bangolokanga. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV. Votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.